Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no Buyukite bukuyoka kaka Kinshasa na biso kin eleki partout KNB Kinshasa na biso kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo neza bino pardon Jima sala yolo karata kate ya on a bien yo Jima mukende umela KNB kin eleki partout rien à dire toi on a terre envié parce que kin eleki partout et losako liboso ambongo mosanto azate Céline donc Kardashian isongolo bisous bye bana kin ke bana jako zape so kuta nango KNB Téléma qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi umela KNB ko zape te so kuta nango check ovandi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bon début de la semaine, fidèle news ce magazine Kinshasa na biso. O ezola la té pour nous informer bien peu que la semaine va vraie réalité à Kinshasa. Artiste et musicien Tchala Mwana Azalaki interpellé na Tongo ya lelo lundi 16 novembre 2020 na ba service ya renseignement jusque là motif ya arrestation na ye et banina nuté kasi selo mobile na ye Claude Machala alobi ki ba service yango bazalaki na ordre de mission ya ANER pe depuis Tongo aza attendu na loko ya ANER. Population a réagi en dernier président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. A quitté ses passeports na $99. Commentaire ya Bénédicte Congo. Le reportage ya Peggy Ilunga. Depuis 2015, na mokolo ya lelo, passeport ordinaire et bandaki côté kamana $185 selon contrat o ezalaki signé entre RDC na entreprise Semlex. Pe contrat yango etikala kozala renouvelé te na ministère ya affaires étrangères. Kasi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na souci azalaka nango pona peuple ayoki kolela ya peuple congolais akitisi prix ya passeport biométrique na $99. Arrêté interministériel ezalaki signé le 10 novembre 2020 et pas ya ministre des affaires étrangères Marie Tumbanzeza, pe ministre des finances Sele la Gouli. Kaka arrêté moko wana est fixé délai d'attente pour la livraison ya passeport biométrique 7 jours pour la batu oyo bazana Kinshasa pe batu oyo bazana province délai est fixé na 14 et 28 jours. Oyo kasengo ya population na sepeli mingi pona initiative ya mokonzi mboka lokola passeport ezalaki cher et puis passeport ezalaka na classe moko boye ya batu ke pona oza na passeport il faut na classe moko boye pour sa passeport. Mais les lots, en tout cas, à ça l'effort, et qui tient à $99, en tout cas, to se peli. Malgré et qui tient à $99, to se peli, na initiative wana, mais ils appellent quand même, moi et belé. Moi, volonté wana, le go le monani. En tout cas, à ça l'effort, à mes casus ko kitisa, pona, ezala, et loko ya, pona classe songoloté. Bisous sont tous au même pied d'égalité, tous à même diapason, que non, ministre, sont à voyager. Azala capable de la passeport. Ngapé petit peuple, là à la mesure peut y la passeport pour voyager. En tout cas, asa na totonde mingi na initiative one. En tout cas, na kolobana maman ministre des Affaires étrangères, vraiment makambunyo so soke bebaka parce que suivi za la raté. Mais le lokola mokonda mboka zo ba initiative wana, vraiment après ça batwana ne fils que une seconde espace té parce que ce qui après si bango espace bakosa sous mafia pour na komatisa nani to ya nini ya passeport et ko bebisa siko démarche ya mokonza mboka. Alors à ça là effort à tenir rigueur pour na moto ya koya pour na ko bebisa démarche ya vision ya mokonza mboka bakanga ye ndako neza na prison makala. Papa passeport tout mona kango grave kaka na kati ya Congo. Passeport na bamboka mususu ezali lokola carte électeur ozotambola nango eze pa mutu nyonso. Passeport ekoki kozala cher te $250 mais en tant que peuple congolais ozofuta ye soki azosala pa indien bazofuta ye $70.
yebisanga mukoloni na kozwa $250 à kosoma passeport. Yango wana pouvoir ya Kisekedi mokonza mboka Fachi Beton mukwantombolo pouvoir wana eza ba peuple congolais azoka kolela ya peuple congolais ayango wana mona kiti passeport to boyi ke lobi to ka onote passeport eza suna $9 to boyi lo quoi parce que moment où peuple congolais nyoso ayoki yango ke passeport kiti na $99 to boyi lobi to non et $9 était et comme 100 200 to libre on est passé déjà to qui peuple toi qui non passeport effectivement coup de chapeau na garde de la nation coup de chapeau na commandant suprême des forces armées congolaises na oyo aza ko mais peuple congolais non seulement passeport peuple congolais a c'est la social oyo la kariba oyo la kariba peuple congolais né oyo peuple congolais a c'est la social wana et puis tu as vu que social quand même après consultation parce qu'il y a vu que la consultation il y a malongé ko yati passeport zéro comme moins 0 pour les citoyens tout au gros somme passeport notamment la carte d'identité partout aux allées aux libre pour l'accès passeport mais bilo comme ça on lix moko boy comme extra moko boy ce n'est pas ça tout ça malobo ba pèse que non $95 aux zat so ba lob $99 zat nde ba lobi 99 ba to ba ya kune commentaire tiamo binge bikedike tiamo bichebichebe comme ba desalise comme ba 100 to boy et si on va dans bureau na ko lula climatiseur te ko ba mono ministre sala mosala Matissa Bendele papa Mokonzi tout ça mi beka papa Mokonzi pour peuple se retrouver dans ba voyage à la libre na mboka na tambola ndenga lingi et puis suivi il fait salama au ça la suivi il y a bateau ça na ba na bureau il a des bamagui il a des boyés il a des aventuriers parce que to ebine ba bloqué to ebi bango ba batanga mbwana etika la $99 il s'agit qu'on quitte même maintenant à 50 à 80 à combien et quitte pour tous la librement à voyager il y a que ça ba voyage na ndenga bien to kembi makasi na mboka o pona ma passeport aucun ne wana affaire étrangère wana pour beta ba tour aller retour bola mko ba tongo 4 heures pour son passeport wana donc en tout cas nenye kisina na $9 wana et ça lui fait vraiment plaisir ya trop et puis to sengaka na ba konzi balandela ngo pour ba maintenir décision wana pour ba chano na $9 et comme kuna boye comme o pesa goto et puis to remonter le sous na ba 250 à liboso wana. Donc en tout cas vraiment de ce pays Makassi. Maman ministre Marie Tumbanzeza en tout cas coup de chapeau Bendele Koyate a continué toujours bongo donc c'est grâce naé pression naé ndé salaki que ba signer document en tout cas coup de chapeau naé sale mamalamu. Pendant la campagne électorale, Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki promesse ya kokitisa ba passeport. Kasi lelo maloba na ye ekokisami. Mokonzi ya mboka na susi oyo azalaka nango pour na peuple congolais asepelisi pe asali posa na bango. Mokonzi ya mboka aza na kati ya kokokisa ba promesse na ye kaka ndenge alobaka le peuple d'abord. Kinshasa eleki partout. Journée de la base ya IDPS et Salemaki Lobi na Kikwiti et si kawapi ba cadre ebele ya parti présidentiel bazalaki pe président intérimaire ya IDPS Jean-Marc Kabundi Akabundi asolaki na population commentaire ya Bénédicte Kongolo. Mokolo ya dimanche 15 novembre, Jean-Marc Kabundi Oyazali, président ya Union pour la démocratie et le progrès social, IDPS na Mukuse, azongaki na Kikwiti pour na meeting populaire oyo esalamaki na occasion ya journée de base ya IDPS. Meeting yango esalamaki pour na crise oyo eza na kati ya pouvoir FCC cash. Pour na président ya IDPS, likambo ezali nde na niveau ya vision. Azo affirmer que vision ya IDPS eza likambo ya peuple nanu liboso. Kasi FCC oyo ya Joseph Kabila Kabange azo partager vision moko te na bango. Pour l'ancien premier vice-ministre et Assemblée nationale, kuna la FCC ezana nous likambo ya autorité morale na bango Joseph Kabila Kabange. Pe peuple bazotaye na dernière position. Kaka na kati ya activité yango, Jean-Marc Kabundi a lancé un message et pas ya sénateur à vie Joseph Kabila Kabange pe na FCC nyonso. Pour na koyisa bango que coalition FCC eza lisusu te na République démocratique du Congo. À partir de Kikwit, nazali continue la message. Awa mboka ya Mbwala, na mboka ya Mbwala, nazali continue la message. Na tindeli FCC notre message boye. Pour ambition tozala lisusu te.
coalition FCC cash eza na matata. O côté kuna ba lobby, o côté o bazongisi boye te, tolingi bongo te. Tosengi na bino bovanda, bosolola pona koluka intérêt ya peuple pe kotia kimia na mboka. Kinshasa, eleki partout. Honorable sénateur Guy Lwandumboyo a inauguré qui siège à l'Assemblée provinciale ya Chwapa Mokolo ya samedi 14 novembre 2020. Kaka ndenge alakaki honorable sénateur Guy Lwandumboyo a inauguré qui siège à l'Assemblée provinciale Oyo atongi na ba fonds propres na yemoko na fondation Widal avant kutu cérémonie ya inauguration ebanda gouverneur ya province azwaki maloba pe a déclaré que a débaptisé rond-point moko babengaka Vodacom na Boende désormais et comme rond-point Guy Lwandumboyo apesaki ba exemple ebele ndeti ya mzendenge ba pesa ye kombo ya marché de la liberté pe basalela stati liboso ya marché wana pona ba œuvre pe ba sacrifice oyo asala pona bana ya changu bazui exemple wana pona kotalisa ke Guy Lwandumboyo misala na yo azali kosala elekeli bato mayele yango moni balingi ba immortaliser ye na kopesa rond-point oyo kombo na ye po etikala na banal pe ba génération na ba génération ba ya koyeba mwana mboka oyo motema malamu asala makambo ya minene po na province na bango. Bobatela ouvrage oyo oyebite sacrifice nini tosali po na to réaliser œuvre oyo nazali kobenga yango symbole de la fierté provinciale. Lelo kwa lolendo ya province mobile. Ezali victoire ya Guy Lwando. Ezali eloko ya bana nyonso ya Chwapa. Guy Lwandumboyo jeleme to yebite toloba lisusu nini misala na yo ezali komonana na Congo mobimba po oza peza na motema ya kosunga. Banda province na biso Nzambe asali yango a créé yango kino lelo likambo boye nanu salemi te. Yo lobi bâtiment moko eza bâtiment moko te, nous avons deux bâtiments. To suki kana ba bâtiment ya assemblée te dans 2-3 mois to ko inaugurer sous stade dont il y a sénateur Guy Lwando. Tolobaki bien, il faut être ingrat, il faut être né ingrat de nature. Ce qui au botama motema mabe ya ko botama ondi mamakamba boyete. Oyo to sai lelo ezali par oyo Lwando asali na mboka na ye na province na ye. Na sengi pe na bana banso ya Chwapa na kati ya pauvreté ya misère moto na moto ndenge pe gouverneur asalaka ndenge président assemblée asalaka ba député na biso moto na moto asala par na ye. Na kati ya unité ngeto ko tombola province na biso. Donc la grande symbolique ezali avec un peu de volonté et dans l'unité cette fierté provinciale et ko s'étendre na makambo pe mo ebele. Pe ya suka na sengi na gouvernement national. Batala nanu moni tala sika assemblée président azali monsieur na memi bino sika gouverneur asalaka na soni mingi. Ba mekano ko tala makambo ya infrastructure na ba jeune province y compris la Chwapa. La jeune province est un district comme ma province. Ba infrastructure exacte. To kobatela yango jusqu'à notre dernier sacrifice. To sala nyotso pote bokoka kokuta yango na bayeba koya sima na biso bakoka kokuta bureau oyo nyotso tu na état oyo to tweli yango. En tout cas Guy Lwandumboyo, merci. Beltesco a tenu à marché 3 produits à qualité supérieure, flocons, café, natenoki. Beltesco musungi ya mboka frappe encore kaka ndenge amesana kosalela bino ba produit ya qualité supérieure. Bientôt bozozwa 3 produits oyo na kombo ya Noki, c'est-à-dire mbangu rapide oyo peto loranki kongo swalou tunanga nini yango ndeko 3 en 1 flocon oyo ezali déjà na miliki pe sucre. Donc yo okotia kaka mai ya moto au mélanger pe au lieu ezana goût ya danger ezana minéraux, protéines, calcium pe fibre alimentaire. Okanisi esili te lisusu 3 en 1 ya café yepe aza déjà na café sucre pe crème saumon ya suka
te noki 3 années oyo tobengaka na Kinshasa awa ti yepe lisusu ndenge moko déjà aza na te sucre pe crème okosala yango ndenge nini zwa explication o déverser yango na tasse na yo café pe sachet na biso oyo eza sachet ya 20 grammes o déverser yango pe na kati ya tasse na yo noki flocon pe eza noki flocon 3 en 1 na 3 en 1 oyo tozoloba 3 en 1 eza nini na kati ya sachet oyo ya 90 grammes toza na flocon toza na miliki pe toza na sukali donc yo musala na yo ekosala juste ya kotanga notice na yo oyo eza na kati wana balobi ke il faut qu'on mélanger sachet oyo babiloko nyonso eza na kati ya sachet oyo na mai oyo eza kotoka ya 150 millilitres et puis obandi ko bouger mélange na yo wana pendant au moins 3 minutes ti mélange nyonso ekokoma makasi et puis olie yango. En tout cas Betesco vraiment mosungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa et l'équipe partout. Tolingi toyeba réaction na yo mama ekozala nini soki eleki ya mobali na yo asante mwana na yo reportage ya Hervé Zaka. En tout cas makambo oyo ekoma kosalema na ba famille mususu ezalaka vraiment insupportable. Po okomona ndeko mobali a se permettre na ye na kobima na mwana ya yaya na ye. Soki po landeli bien okomona ti akomi na niveau ya kosente mwana oyo yaya na ye moko aboti. Na yango tokitaki na terrain kotuna na population est-ce que ba comportement wana eza malamu? Boyo kandenge ba répondre. En tout cas on se permettre mwana oza esuma mabe déjà. Koti na kata libota. Oye azaleka mobali na ngati mwana ngazeni. Lokola mwana na ye. Donc on se permettre na ete eza kwa esuma mabe kota zandoki. Conseil na opesa aye bakanza peton oyebi nzambe ko banotela tala bana te atazo sokola ta salibo otato moneka lokola ka mwana neti oboti basa eloko wana te poza mabeza lokola okoti na monde en ténèbres leki nanga atie mwana nanga ze leki nanga atie mwana nanga ze mais c'est impossible ezalaka te ya malamu te mais leki oyo ngai aketia mwana nanga ze est-ce que eza pena normal? C'est la normalité, c'est la rapidité, c'est la normalité, c'est bien. Conseil on peut savoir en tout cas, bati ko sala yango. Donc c'est la gâté banda mukile banda donc c'est blomo malamu te. Bati ko sala blomo ndengwa, c'est bien. En tout cas, et ça nga pasi ke le ka mobali nanga ko sente mwana ngai te puisque za lokola ke mobali moko azwingai mobali nanga mukolo mobali nanga azwingai azusu na mwana na ngai. En tout cas, na ko permettre yango te eza malamu te conseil on a kopesa bango batiki eloko wana plus que za kokotisa désordre na kati ya famille po tango ya azwi mwana na ngai azwi yaya na ya azwi ngai ye leki azwi mwana na ngai abebisi déjà foyer na biso tokotikala koyoka na tali solo te na osala na sengo te namoni ke abomi ngai po esalamaka te po mwana mobali ngaza kwa mwana ngai bonga tasu mwana ngasemela sansi ne wana kinduka conseil la pesa la bango ke na mukili oyo so totali mukili libanda na mukili bible ezoloba biso kufa batalela yesu po moto atalelaka yesu atambulaka na volonté ya nzambe ayebaka oyo nasali mabe oyo nasali malamu kasi akotamba volonté ya mukili akozali boma batia comportement wana eza mabe bandeko mibali oyo bosalaka bongo botika po makambo ya boye eza kitoko te na misu ya nzambe po mwana wana oyo yo tezemi azali mwana ya na yo directement pe akobenga yo papa po makambo ya boye soki ya na yo ayoki ekokotisa ba conflit makasi na famille pe ya na yo akoyina yo makambo ya bongo ezalaka vraiment kitoko te Kinshasa eleki partout. Yo mama akosala nini soki mobali na yo aboyi ke mama na yo aya kovanda na ndako na bino ya libala reportage ya Hervé Zaka. Lelo na ba couple mingi dialogue vraiment ezalaka lisusu te envers mobali na mwasi. Okomona maman soki kaka proposer mobali na ye ke mama nanga alingi juste a passer ba jour pa na biso papa akolinga te ke mama na ye aya kovanda na ndako. Na yango totunaki na population est-ce que soki yo mama mobali na yo aboyi ke mama na yo aya kovanda na ndako na bino réaction na yo ekozala nini? Mama nanga zape mama na ye.
tant to balani to komi déjà mutu moko po soki mama na ya ye na oboya yete demi pe ko boya mama na ngate te aza mobali mabe premièrement ya bana nzambe so ebi nzambe ozo mama mwasi nde wona mama na ye akoboya te pour cause na baka ba problème ko ya fallait ya na ne pas mwana mwasi a se refuser après un temps ok na ye to kotala soki mukolo le pango nde mutu aboyi bato wana toyoka na ngana mbali na ngaki to luka mbongo to zuli mama na nganda po afanda azana kimia kinisika atelinga wana toyoka na rotuna aboyi na problème ni na boyi mama na nga afanda na ndako so le biki na lingi kate mama na afanda ndako meto kabwana pona roboka mama na ngate eza normal parce que molobi na kokoza mobali mususu mena kozo mama te mibalo basana kabongo ko boya ba mama ya basi na bango bavanda na mandako na bango en tout cas na pesa bango conseil batika ponga soki oboyi mama na ngate mama no pa yate to tika la bongo biso mibale loko bato bakufela ba mama soki mama na ye wana mama na nga so boyi to kabwani parce que soki ye mobali na nga boyi mama na nga ofande pa na nga seke epe alingi nga te seke alingi nga te parce que mama loko ekozala anuni sotike azokobela ezosenga soutien moko epa bana na ye boza na droit kozwa mama na bino bofanda na ye soki mobali na nga alingi te seke alingaka nga mpe te bon conseil moko na kopesa bango en tout cas il faut balingaka bamama bokilo na bango parce que soki basali yango mpa mama na ye na kati ye mpa kosepela nango te il faut balinga bamama bokilo po ngai mpe lelo soki mpe nalobi ke mama na ye aya kovanda na ndako te ye mpe akosepela te yango wana fo alinga mama bokilo na ngai mpe fo nalinga mama bokilo na ngai comportement wana eza malamu te fo batika yango fo mama fo tozwa ye en charge parce bango babokolaki biso mpe fo tozwa bango en charge soki bakodi comme koza na raison tout comme koza pe na raison te puisque makambo eza ebele lolenge nini mama na nga zo avana na ndako na nga soki atandi mama malamu babemela ya te mais soki mama mabe bamemela bato makambo moko baesheke ebele na ndako mama oyo abotya koza pe ndoki ya vi na tukupa koza pe lipamboli mpo na vi na bon moni makambo mosusu entre mwasi na mobali tovandi biso mbale tokosala makambo mosusu donc soki mama aza ezokoya mpeshe ke ngai na chéri na ngai mpe tosala makambo wana soki aboyi mama na ngai aboti ngai avanda na ndako na ngai abimisi mbongo tozwili ye ndako totie avandi problème eza te tokoki etala ye tokoki etikela ye nyonso oyo aza nango besoin soki makoki ezali tozwili ye ndako tokoki etala ye tokoki kosala nyonso oyo ye asengeli soki nde makoki eza te nde tokoki kotia esika na biso mais eza vraiment dine te po eza mamosu tokoki mpo osala boye toza na salon nga na chéri na nga mama nga mpe avandi donc ese na kaka mwa balongo oyo etalaka kaka tozala bikolo ozomona comportement ya koboya ke mama bokilo aya kovanda na ndako na yo eza malamu te po mama ya mwasi na yo aza kaka lokola mama na yo po ntango yo papa ozozwa temps ya koboya mama ya mwasi na yo ozobosana ke po okutana na mwasi wana ezalaki nde mama wana mutu abotaki ye donc bino bapapa oyo bosalaka bongo botika po eza malamu te mama bokilo esengeli azala na respect pe valeur na miso ya bato Kinshasa eleki partout. Na cadre éliminatoire CAN 2021, Léopard ya RDC na Palakans Negras ya Angola basalaki 0 but partout mokolo ya samedi 14 novembre 2020. Na stade de Martyr na présence ya président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bakongolais ebele balandaki match oyo ya Léopard ya République démocratique du Congo na Palakans Negras ya Angola oyo ezalaki à huis clos à part quelques bakondi ya fédération oyo ba assistaki na rencontre yango pe quelques membres ya gouvernement ndeti ministre ya sport gouverneur ya ville ya Kinshasa pe azalaki na premier sportif congolais le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Après match oyo malgré que ba congolais bazalaki très déçus pour jusque là ba Léopard nanu ba gagné ata match mon côté pe bazo continuer kozala troisième na groupe na bango kasi premier citoyen ya pays malgré match nil wana akendaki quand même ko réconforter équipe na vestiaire pour na kotalisa bango ke qualification ezali possible donc balembate po ba match mususu ezali nano pe na coach Christian Sengi ayebisaki yeke a se décourager te azala plus na concentration pe match ya Luanda ekozala victoire. Maintenant, c'est Luanda.
surtout ne baissez pas la pression. D'accord? Luanda, vous pouvez gagner. Cette équipe est prenable. Voilà, c'est parfait. Mais ramenez-nous la victoire. Hein, parce qu'elle est prenable, cette équipe. Ça va, Tisserand? Toujours à Wolfsburg? En Turquie. En Turquie? À Fenerbahçe. Ok. Et ça se passe bien? Ça va. Ça va, hein? Maintenant, c'est toi le capitaine, j'ai vu là. Très bien joué. Ok. Très bien. En tout cas, on a une bonne défense. Il ne faut pas se décourager, surtout pas. C'est bien. C'est vrai qu'on fait match nul, mais on a de très bons talents. Il faut simplement il faut retrouver les automatismes. Hein. Ça ira. A visitaki pe ba joueur ya Angola na vestiaire na bango asololaki na bango pe quelques mots gentils pe ba félicitations par rapport à prestation na bango avant akende kotala bis moko luxueux oyo apesi don na ba léopard ya République démocratique du Congo Kinshasa et l'équipe partout. De loisirs et Kobetama contre KNB na les vrais amis de Njili Mokolo ya dimanche 22 novembre na terrain Bouddha na 9h juste. Teresa ya koyinda GT. Donc match eza ya kobeba. So bolie botondi te nazoloba na Jimmy se préparer déjà. KNB il faut pas se préparer en conséquence pour bokozwa misatu. Kitamona Njili sangani ekutani sibiso. Côté kuna tozana notable Jimmy Mukendi, côté tozana notable Ibrahim Akina. Donc le 22 eza koyinda na kata terrain Bouddha, mabele terre Isa Menga, mabele na biso. Donc en tant que capitaine de l'équipe. Voilà. Donc tozana 5 ans anniversaire ya KNB ya Jimmy Mukendi. Notable ya Kitambo. Toto bengi Kini Mobimba, Boya, Changu, Kitambo Boya. Boya ko vivre mubange le spectacle grand match à Kosakanate entre KNB et les vrais amis Njili. Tozo nazo ebisa au notable Jimmy Mukendi abongama po donc na mabelo ya Robimate na mabele sala ba joueur. Ngamo tant que ngamo na le capitaine de l'équipe. Donc na capitaine na demi na nga ya si wa ko te ratakate. Dimanche le 22 novembre na 9h na terrain Bouddha boya kotala mubange le spectacle au notable Jimmy Mukendi. Donc faut pas indépendant pas ya mutu oyo to yebi asimba ka équipe ya Congo soki te mawatro bokolala. Bana kin bana Congo mobimba. Ouais. Na cadre ya 5 ans ya magazine KNB. Na coordonnateur nango Jimmy Mukendi notable ya Kitambo to organiser grand match ya loisir. Donc boya ebele bana kin boya ko vivre événement ya munene oyo na cadre ya 5 ans. Ya KNB Kinshasa et l'équipe partout magazine oyo ekangi Kinshasa mikolo oyo moko te na terrain boya sko kotala na compte ya 5 ans nango anniversaire depuis bandati lelo tozo beta match loisir na bandeko na biso les vrais amis de Njili avec le notable Didier Makina Ibrahim. Banakin Bana Braza Bozangate dimanche le 22 novembre et Yinda grand match de loisirs et Kobetama contre KNB na bana ya Njili donc le 22 makambu boya kotala star na bino grâce à Ndaka Palace en live oyo boluka kabomo na grâce à Ndaka boya ebele mokolo ya le 22 novembre. Ouais, quand le cadre de gens on dengue ça toujours na cadre masolo ya KNB bino mo boyebi ba vrai chéri ya bien bana tout ya kina obengi sabino dimanche le 22 boye belé boya otala match ebeta ma contre KNB ba journaliste nyonso ya KNB na bana les amis de Njili boya ebele boya otala to sepelisa bino boya omona ba vrai chéri net ba Benet Kongolo to zala wana na kata Njili ka vraiment la Njili la bouche magique journaliste solo ba ono palinga ba mona nga live venez boya ebele po to sepelisa bino donc Mbote na bana kini za journaliste na bino d'Ortenan Debati Pela o bolingaka to invité bibé belé le 22 novembre 2020 pour un match au KNB organisé à l'occasion à 5 ans et anniversaire na bana Njili boya ebele bo vivre bison en live Peggy Lungambonga Nkodia papa social yeyo na lo batozo senga na bandi vrai Njili tout to beta on a terrain Bouddha avec les vrais amis de Njili Didier Makina préparé bien. Toyebi que nous avons beaucoup pour la 5-0 ya Mobimba Rosakanate avec Jimmy Mukendi le coach. Bon ouais bino tout ba fan ya magazine KNB tous invité bino belé le 22 novembre boya ko vivre vraiment match à live
donc KNB na les amis de Njiloise na quartier 1 wana na Terra Bouddha donc na 9h juste pour na kosepelisa bino tout ba fan na biso boya vraiment ebele donc bakozwa 5 wa o Hervé Zaka double poumon boyoka na sango yeyo a personne na bengi bana nyonso bunde bumbu mabele ma me boye ebele bozanga te boya soutenir mwana mabele bana kin boya ebele poki chasa l'équipe Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Merci mingi pour bozala ki tellement ebele liboso ebetando eke na bino mpona kolanda magazine Kinshasa na biso kasi ekomi bongo na suka soki bosepelaki na édition ya mokola lelo bopesa merci na équipe rédactionnelle mobimba ya KNB Hervé Zaka double poumon asimbaki bongo caméra na tensiata na réalisation mpe na coordination ya Jimmy Kenzi kaka ndenge toyesaka bino bosalaka te kosabone massivement na chaîne YouTube Kinshasa na biso Kinshasa oyo eleki partout. Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no